Ezali na bato ebele bakanisa ka ba leader basuika kana Fali, Fere, Wera, Jibe, Nzoka nde na ba village pe ba leader bazalaka. Awa siko bozo leader ya Tampa na Congo Central yeyo. Tala orchestre na ene omoni boye instrument na ekaka yango ke bala misika fourmi bazalaka invité na ba madei ba fête makambo ya ndenge na ndenge o muto alinga sala discours na ye ba invita kaka ba jeune o bazali komona boye bango ba betaka kintweni c'est-à-dire musique na bango soko ye ezali musique folklorique kasi eza na seben na kosaka na te o eza na litoyi akoyoka ndenge musique na bango ebetaka e bongo masolo etali danse tika na yo ba choreographe o bazali awa soki o ye o ngai nani nani o nga nani nani ba kolia o na choreographe keba okomona na kutu te tala siko ba petit koto ba fan o falika za na ba fan tala siko yo les amis de club oyo ya orchestre oyo bango ba petit mike mike ba tandami ba otala ne ba leader ba oyemba ko kamwa kasi ba mise pe charisme ta leader ayo na telem tala siko ba mise ba obeta na charisme oli ape mbebo okazate bo na mboka oli mbebo te tika na yo ba mama kutu batika la simate ba kota ka mutanda tala siko ba mama nde ba obina na esengo wana keba na mistika fumi selon ne toyokiawa banzembo oyo elamusa kutu bakoko bancêtre na bango bazana na bango elongo ka nde bo mona boye siko boyo kana nkunga ndenge zali kubeta keba leader o bozali ko mona boye abeta kutu bercité abeta wapite mais keba na kini pe a ro signé pe stade des martyrs na mistika fourmi keba stade des martyrs na bango za terrain o bo mona côté oyo ka awa ka yo mona stade des martyrs na bango pour ba butu ba tbaya ka ebele ye pe lo ba ki boye comme on a ngai 60 chombo ki tofina sambusa wana ba wumbu wana ba nzemba ba wumbu donc il ngela ksake esika Nenge to sangani katine sika oyo bakoko na biso oyo batika lelo oyo ba ko zonga pona ko sala le kamba cimetière yango monike de c'est plus un niveau na biso mabanda etanke koko na biso mboka oyo ah info direct bozoko ta partout ezala kande boye mwana suka liaka mingi